Ouais, Bokoto, Bandeko, Bokoto. L'air est grave. Tokangi, Bandeko, Bokoto, Tokangi, Tokangi, Tokangi. Bandeko, Bokoto, Tokangi. Bokoto, les fourmis avec les oreilles nous sont partout. Toka. Mdeko partager tout au kangai. Bokoto. Tokangiye na bapoali na ye. Tokangiye. Noli momosantu. Partout tozali. Tokangiye. Nani, botu na nga nani tokangiye. Na mula ba commentaire na ebite ceux qui place ba commentaire, ceux qui na appuyer place mabe. Bon mekana okoma ba commentaire poto uti ba tokangiye na bapoali na ye. Place ali. Kala auto le kala mingi te awa bandeko nini yango yuti koleka bandeko kaka ne mlelo kaka ya lelo kaka ya lelo ya sika tukangi botu na nga nini na hivi sabido makambo nini yuti koleka tukangi bandeko bo partage bo partage Ah, Zambé, la Bandeko, vous partagez. Oh, y a lelo, penza, y a sika, y a lelo, y a lelo. Système, ba musuba za confiné, musuba za la déconfiné. Mais, toka, tokangi. Tokangi, vraiment, na ba poil na ye. Nani ango. Bandeko, bo kota na be tabino li sole ou ti ou lega lelo, gara ya sika, ya sika. Bokoto, la bête, yasika, ya lelo kaka yasika, yasika wa. Boketchua yambo, les oreilles toujours partout avec les informations directes. Bokoto, oh ya lelo yasika, ya lelo tokangiye. Partout aux alliés. Na olinga bo partager mon ndeko langa i partager pour na touti ko kanga ye lelo kaka ya sika ya sika. Révélation sur ya sika. Chilombo, olege la biso te. To kangi ye. Bale ola olinga bo kote mele pour la tango la zone ngala tindika. Na ngala sa isu emission ngula ite. Na yaka na tindike ka ya makasi. Bo tikali ko bunda nlango mais Bango moko na kichasa kuna ndi ba comprendre ke bato bazani bazani info. Chilombo to kangiye. Ya sika ya lelo kaka ya sika. Ibandi nano kongulumate ndeke za boy. Ata pasteur ya bebe akobengana yango. Nini yango? Ndeke za boy attache deni le si passe faux pasteur akobengana. So ni kafuta akobengana yango na niveau eza nano. Ekoli nano te. Bande ko bo partager za nano ya muke. Ekoli nano te. Nini wana? Oh, bale walinga, oh, komande so koseka kate bale ko. Koseka langa eza ya makambo ebele. So ki yo bolike koseka langa eza kaya esengo. Bande ko, bo partaje, bo pa. Ya lelo kaka ya sika, ya lelo. Ata yon nengo za wana sero sambe la kamingi. To koko chase yango, nani vwe zali. Bande ko, ya lelo kaka ya sika. Chilombo. Chilombo, ya lelo ya sika, ya musika te ha. Auti lisusu. Auti wapi. Bandeko. Me chilombo. Olingyo koma nani metre. Grand metre. Chilombo. Olingyo koma la biso grand metre. Ou bien nini. Bandeko. Yasika. Na olinga venda la mona bandeko. Bo koto bo partaje. Pona tindika. O eza ya lelo yasika. Ekoli nanu te. Eza nanu bebe. Nini wana botu na ngai pona na wose la fayo nomona bo mata nombre mata pona tindia pona umela te to yega ka bo ina revelation ah bo ke chwa yambo les oreilles partout o ya lelo penza ata de ata pastero asambela ka bieta ko bengana ngo poiza esika e kolina note e bimisi ni masekete yezaka ya sika lelo kaka na ba je pense na ba 13 hours soki chilombo ya sika. Na moni batu bozoka nini disusu te biso te
ya po tango tolobaka bato ba ko comprendre na sima mais tolobaka ba makambo bi oyo uti ko salema chilombo a uti ko kota lisusu akoti lisusu akoti wapi nazo nazulu bana ko loba claire bo banga la binote mais na lingina lo bo bakisa mapo emisu eza mukuse chilombo uti lisusu ko kota lisusu oh chilombo ozo simbe la peuple kisi chilombo auti ko simbe la peuple kisi nazo na repesa bino avec détail wana bo banga la binote na ko tindi kango avec détail chilombo auti ko simba isu kisu ya lelo kaka lelo na moya wa place auti bande ko ba bolingo chilombo auti ko simbe la peuple kisi bato tout baza confiné mais chilombo baza déconfiné soit disa ye moko mutu oyo il fallait appeler ça exemple ye moko asako asako se déconfiné ye moko akati mais botika peuple abima chilombo auto okati sa na Brazzaville bandeko chilombo auto okati sa na Brazzaville batalimbwa boko bongate boko bongate mais malheur pona epo biloko auti ko simba kuna eza ya ye moko ande ko chilombo bauti ko initier lelo e pa sa sou na franc-maçon lelo na 13 na ba 13h 11h ou 13h ba initier ye lelo na franc-maçon ya lelo ya sika sa sou auti ko initier lelo auto zo pesa chilombo ou comprendre que tout ça na vitesse. Ba outi ko initier chilombo na ma franc-maçon lelo et pas sa sou lelo. Botala jari ya soi disa président. Donc azana kindoki ya sika. Kindoki outi ko zwa donc engulumi na no pété. Kindoke auti kozwa eza nanu ya mungu ata denile sa ko bengana yango ata sonika futa ko parce que ekoli nanu te po eza nanu ya bébé po batona baza ba pasteur to ko bengana ba demote mais na kindoke oyo ya chilombo eza nanu na quelques heures ekoli nanu te auti koko ba auti ko initier na franc-maçon chilombo chivube donc auti ko simbe la peuple kiss bandeko chilombo auti na Brazzaville initiation bauti ko initier ye auti ko sala ngo lelo ba initier ye comme franc-maçon donc place nyoso ba franc-maçon ba sala kana Afrique ezaka makila tala sa sou pa na ye aboma bato ebele po afanda wana chilombo kindoki na wana kokota te e pa na biso ekokota te bazo kosa yo preuve ke moni pa ya sa sou aleka na ba ele donc a sala ki tout a réussir ko changer constitution e pa na biso eleka te Kagame a réussir ko changer constitution o ya Burundi a okufa a réussir ko changer constitution musse venir à réussir mais et pas na biso eleka te wana za pays ya Nzambe chilombo ba uti ko initier chilombo lelo na franc-maçon lelo mais azo bomisaka batu oya liboso bakata ke ba poil manzaka ba vuzula ki ba poil partout wana ko kina noté a uti ko kota isu kindo ki lelo le susu ba na franc-maçon a changer si a changer maison Abakisi pa changer abakisi. Chilombo ozomi kosa kindoki na wana okodirije mboka wana te. Merci mingi wayamba. Ozomi kosa okodirije mboka wana te. Quelque soit mba mezo koti ya kindoki chilombo ekosimba te peuple de Dieu peuple zaïrois il est déjà libre et libéré. Batalimbwa mais pourquoi bozo kufa lokola ba nyama boyi? Tala manifestation outi koleka. Bokufi
lokola ba nyama bandeko na bino bakufi lokola ba nyama et pourtant baza batiki ba famille. Mais bozo senga chilombo aboya na kabila chilombo a divorcé na kabila mais chilombo uti koloba lelo alobi yango clair libana ne kukufa te ezali alobi to koboma yango te bomoni ke boloba kai bele bozo kumisa moto mais makambo moto na sala ka le contraire na makambo bino bozo zela chilombo uti koloba bien alliance ya na FCC kukufa te. Mais pourquoi vous avez bomisa kabatu tout le temps bomisa kabatu libanda oh mariage en effet kufa FCC mais tu l'omba tu ko leloko répondre bino batu ya batalimbo a répondre bino que mariage en effet kufa te mais bolingi batu ba yebisa ndenge nini pour bo comprendre ata mbo yango bozolia hein bokomi kolia na ba makoso mbo ba nini donc na imite su mitu na bino za biente batali mbwa. Chilomba uti ko répondre bino na Brazzaville. Alobi bien rupture kozala te entre na FCC. Ba ko continue mais bo pourquoi bozo bimisaka batu libanda? Bozo bomisa batu pourquoi? Na ebisa ki bino ke soki bozala moto ali boso ya ko attaquer, c'est Chilombo bo ke ndepa na ebo bukanda ko na ye. Boke ko buka ndako ya pauvre petit magicien Sonic Afuta. Mais botiki grand démon qui est Chilombo na limité. Batalimboa auti ko simbela bino kisi. Po asimbeli peuple te e ko kota te pa peuple zairoa. E ko kota te Chilombo auti ko koma flamanso ya quelques heures. Auti ko koma flamanso ya quelques heures. Chilombo akati saki po ba initié ye ba uti ko initié ye biso to sa musika na avance ya information musika Chilombo akomi franc-maçon oya liboso na betela ki bino wana o ba vuzulaki ba poil bino mo boluka ka place ba vuzulaki ba manzaka banini wana eza kindogi mosusu. Oya lelo eza mosusu Chilombo bauti ko initié na franc-maçon lelo azandenga za wana azana no bébé a quelques heures na franc-maçon. Azana no bébé na quelques heures mais Chilombo kosuka lokola ali bongo. Okosuka lokola ali bongo okokoma ki yeye kala mingi te awa. Kindoki osimbi wana ya mbangu vite. Na ebite soki nazwa ka ba attack na yeba kate na ebite chaque fois soki nazana direct. Izaga boy. Information izaki ya mukuse ndeko partager Chilombo bauti ko initié lelo na franc-maçon. Et so, tala, bo mitungisa te prière, makambo toko prière, to prière po to benga na te. Nzambe asi asilisi problème à Congo, asi a résoudre problème à Congo. Bo sera libéré avec le peuple choisi de Dieu. Bo banga na binote po auti ko simba azana no twa franc-maçon ya bébé azonguluma bo banga te le main de Dieu est sur le Congo mon bo komi obanga akotili komi lisusu na ba franc-maçon mais ki franc-maçon ezala ngo kindoki kaka ya mike wana ikoka kombo ya Yesu te. Nzambe azwi maboko na mibale to achili kolo a Congo. Pa moko mibale. Tous les mains, tous les deux mains sont sur le Congo. Le Congo sera libéré bientôt là. Bato ba okufa ebele Chilombo na kindoki na azo kufa bandeko. Biso toza ko rassurer bino que le Congo sera libéré bientôt là. Chilombo kindoki auti okota ako utiliser yango te. Baninga bazo kota kindoki ako développer mboka. Kindoki ya kulia pepe alia même na Brazzaville place a outi pa franc-maçon mosusu wana mais kuna utiko ke ka même komona ke batu ka même ata ya kulia ezana no mo ezana mais tala na mboka na biso azuki ndiko bakisa ka toujours kindoki ko bakisa chuki kindoki yango ezaka yemo ko mutaza ovimba do ezako balukele moko na nzoto azo developer ka mutu ko munene yemo ko nzoto munene mais peuple ozo simbila kindoki peuple azo kufa azo nyokwama azo lala nzala Chilombo ya mbaloyo boy oyeba kali solo ya bandeko ezamo ali solo ka pona koseka
Mutu mwa utaki mboka, loko la biso ba mboka tie, vous comprendre, ponga la vraie mboka tie. Auti mboka, azai commerçant. Akomi boye. Ah, kaka ningi za kabiso ba mboka tie, soko komi na mboka bato lingaka olinga mwasi ya ville. Eh, akomi kwa ake olinga mwasi ya ville. Moi, je vais te dire que je vais te dire que je vais te dire que je vais te exemple pour vous comprendre. Moi, si on a dit, $150. Parce qu'il y a un restaurant, boye, moi c'est Tombori Moussapi. Entrée. Joe, wana yebi ne makambo ba entrée te, ba yebi makambo wana te. Moi c'est Abani non entrée. Donc à l'entrée, il peut procéder à bien roulia. Entrée. Oh, eh, hey, soki nini. Oh, ah. Oh, moi vin rouge. Asaka boye. Oh, moi vin rouge. Oh, plate. Oh, oh, soki na ok. Joana si bo ye moka ti ko consommer pa lobi ali lo to kende facture ko ilanga cher nga na diminue ko consommer na ti ka masia ko so abeta boy capital na nyo se 150 facture e boy $120 ah et ta capital na ya ba faire za 150 mais facture ye ya biloko ba ni 120 Joa Natalia lobi ah Seigneur et loko ni etinda ngana olinga mwasho a 820 a 40 na mutema donc commence kwei ba fandika na mwasho na bazo solola akanisi mwasi commande sili atika na 30 balles a mona lisusu mwasi atombole musapi a bengi nini muto servir yaka eh pesa nga kirdan. J'ai besoin de kirdan. Mutwana mbokati le kolanga lobi angari osakai nanga mingi. Ngala uti mboka na commerce nangai au lieu mo consommer 120 kirdan wana kufuta yo moko. Ngala kufuta kirdan te. Donc ya kirdan na okofuta yo moko ngala kufuta kirdan te. Donc pour la ya iba bulai ga kirdan za damazi di sus. Ça veut dire au moins tu l'homme ki ndoki wana embaloyo yo moko kokufa na ngona famille na yo. Biso ba mbokati to lobi kindo ki ambaloyo yo moko kokufa na ngo système ya kirda outi kokota kota kindo ki bele oye ko bakisa na framason chilo mona mboka wana to mona ba prima kuri ya bap eloko spécime do mobuto akokate na prima kuri ya na ye oza na omuto soki ko mona na nyoyo muto prima kuri ya kitenge Yesu. Muto prima kuri ya munene yo asio kotino ya ki prima kuri ya oke il suko bakisa disu ki framason. Me okobela liboma. Okobela liboma chilombo. Système ya kirda. Ya mbaloyo. Yo moko kokufa na yango. Merci mingi bandeko langai. Napesi binombo.